Tomoni mokola sika. Tomoni mokola kitoko. Ndima d'abord ke mokola leleza kitoko. Alors ko bebisa ya mbote. Mbote mingi bipa ibozali. Kimia nankolo ezala katina bisobansu. Bokine na bandeli. Tomoni mokola sika. Ndima kezana makambo kitoko lelo. Alors mokola lelo. Ko bebisa ya mbote. Ko bebisa ya mbote. Nzambe abongisela biso mokola mabete. Me makambo ya biso moko tosalaka na mokili. Ndezali koluka ete ta mosusu ba mikolo na biso malamu ebeba. Me na ple ya nzambe mokola mabe po na biso bana ye ezate. Siko foto eba komilengela. Talatina ya batoli oyo ezopesa maka ya mboto bondela. Vraiment, tous les années, dans quatre émissions, il y a prié avec Papa Charles. Donc, on a une exhortation, il y a Toli. Oui, quand on a monté ma moto, partout, on a monté au salé de Yango. Et tu as l'épée pour la vie, au Mopimba. Le cola, dans mon cola, le lot, on a le bel à calomnie. Calomnie. Surtout, il y a Proverbe, chapitre 10, verset 18. Et le bel à Bissoboye. Celui qui dissimule la haine a des lèvres menteuses. Je relis. Celui qui dissimule la haine a des lèvres menteuses. Et celui qui reprend la calomnie est un insensé. Celui qui dissimule la haine a des lèvres menteuses. Et celui qui reprend ou qui répand la calomnie est un insensé. Voilà Toli qui toque aujourd'hui. Moukandete Ibiso était toki manan bizali la boye. Obombara toujours l'ikounia la montem. Obombaka toujours makanisi ya mabe katina. Makanisi ya kanda, makanisi ya likunya, makanisi ya zua, makanisi... Oye, ko bebi sa motema ya moto. Yebe ete, liboso ya batu. Oko kakolo baboso lote. En na yo. Likunya na yo. Zua. Makanisi no ya mabe. Tant vous avez dit que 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 pone nina zaka na songi songi. Pone nina zaka na matongi. Zaka na kolobaka makambo maninga na ndega mabe. Ndeko nangai. Pone nini. Makani sinaweza na samotema. Zua na likunya. Ndezo lobisa yobongo. Kolonga ya moto. Etu gisa yote. Ndege nzambazo pambula ndeko na yo. Zo pambula moninga na yo. Et ça, la opacité. Ce qui est au bandu, au monde, était katinayo. Les pambolians de Konayo, les pambolians moninga, ils ont tout dit ça, ils ont fait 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 ça, ne sanduku wa makamu. Motema ne bombaka onyoso eza kati na biso. Obanda ko kanisa kanisa masolomo keza angatina, kaka po bebisa lukumu wa moninga, pona nini? O kanisele mabe, oyokele zua, oyokele likuni ato, ozara kanda nae. Munokone bano bimisa kaa lukuta. Mema longi, okoluba kaka longi ya po aza boye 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 yangwa longi. Akolonga neza po boye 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 boye. Nine zolo biso bongo. Likunya makanisi mabe zua.
matongi suke kuti na munoko na yo awiye pikutu ye eka soka sala kaboye po ya sala boye soka zwa kaboye po ya sala boye ndeko na bongo vina yo ko bongate obanozalaka toujours derrière ba oyo bazolonga po yo kanga motema na yo na makanisi zangatina zwa na likunya songi songi bilobela eko lata yo pe vina yo eko milokola mitelangano ya wana mukande lobi na yo moto zali bongo za soba ozole xata uno ya pamba ngongo koke ko zala bien na baninga o collaborer na bango bo travailler ensemble bo réussir ensemble mais nzoka yo zo perdre ngonga na nyonso na na matongi na songi songi na bilobela lukuta na muno ndeko eko pesa yo elongate kima bizale lwana songi songi wa tika matongi wana tika taratina nzamba pameli biso na bizali la bongo pwete bandale lo to tambola sembo to mona na bana moko ya propre na miso na ipe ayeba ko pambola biso na makanisi ya bala merci soko sala ki sala ke zali lyo tika to sengela ko bolimbi pe otika ngo libela na libela yo moto yebi ke ma lobami lelo yaonde bizali le kanga motema na yo pe lata yo mobimba bima na bizali lwana et qu'on se l'invite, mais au contraire, et qu'on détruire la vie, et qu'on le kouta. Nanzela songi, songi pe matongi, matongi, et qu'on kangelo banzela ebele. Baninga o bako sunga yo, bango nande otonga. Baninga o bako kolabore bo sala likambo akitoko, bango nande, oko sila amakambo. Nikola zu analikunya na yo, oko longa te, pi oko mona bango bazo matakaka yo zo tikala kakabongo. Nzambe, limbisa, limbisa biso tata. Limbi sabiso kwete bizali lyoyo eyak pe kota kana via moto etozali bato ekoki pe koyela biso mokolo na mokolo pe to saleli yango to bungi to bebi na miso nzamba me lokola to yambi toli oyo lelo tata to bandi na bona ko sengo bolimbi sipo to yebi ete na kati ya bizali lwana tozali tozali tata tozali tozaka bato limbi sabiso longola biso motema wana ya zuwa makaniso na ya likunya ya lukuta pe ya makamba pam pam tika bolingwe lata mitema na biso to sengu ya nzambe po bolingwe za liyo nzambe kota na mitema na biso fanda kati na biso tambu isa biso na makacha kitoko ya bolingwe ya bomoko pe boyokani na kacha boyokani bomoko pe bolingwe ndeto hebi kotonga ebela makambo yomoko kokotonga te yomoko na vino peut-être mutu yemoko kokotonga makambo na te me longo na baninga bonzambe salami peli kambo ekokisani. Pesa biso motema ya bolingo, motema ya bomoko, motema ya boyokani. Longola biso lokuta songi songi matongi, po ete bebisa mitema ya bajalen na biso te. Nzambe pepa eto tambuli lelo, bokisela biso ba relasyon ya sika. Auto zwi toli oto komi mayele, tika tata ba relasyon ya kitoko emona na epesa mela biso, po ete muta longa kaka na nzela ko yebala na baninga, na nzela ya kozala na bomoko na baninga. Pambola biso bongo lelo tata, ba porto nyo stoko beta, ba yamba biso. To kota na bisika amala. Bisika amabe kanga ya. Bisika bitumbato ya matata kanga ya. Fongola na biso ba porta ki toko nzambe. Bisika toko kota pe to bimina esengo, to bimina rezita amala, pe to tondi yo nzambe. Likama te pase moutu gzite bitumbate tata, tika mokola lelo ezale ako pambola mapona biso bazo, pe to eba kolonga na bolingo na yo Yesu. Amen. Amen. Amen.